tika moi mbala batavana kimia c'est pas normal toki on la taper comme moi mutu boiti na niveau haute ana tata na mama botama na nzete te so boza posa ko sabi ngana lobi 2022 ne bato ba kufa lokwa mai bo mona ngote bozuka bozongi so na kama mitakala bolla kela mama bi yasa MTV mbote na lié moko la patron na moi Nzambe la femme à la peau blanche Sandra Mbengi je te salue mbote na bandeko tout balandaka émission ki lelo penanga concours de la presse na eno mabe donc mo bo sentir elobe na ngeza ya mabe na tike no boy te to eno na actualité o ningisi Zaire o ningisi monde affaire à pasteur Mike Kalambai na Zawadi affaire à état de santé à pasteur Mike Kalambai bino bato e obolinga ko sambwisa basala Nzambe bozo wakite bovanda zo ba volume ba TV matisa yo muto oyebiki na vino lingaka ba publier mitakala ya bato po bino bo sepela zo télécommande ta place wana pour analyse les na kanda moko bondima te tellement kande lekinga na bi message na ko bomba ngote fona lancer yango merci beaucoup for mala patron pour na chance opesa na likana yasa MTV pour kanda bona ko kanga likambo nga mode ngai na lobaka ngo chaque fois soki likambo eza ya mutu ekweleli mutu kobetela ngo maboko te lobi pe koko kwela yo d'ailleurs pour nous se présenter je suis Concorde de la presse je suis pasteur Mike Kalambai ngai Concorde pasteur Mike Kalambai moi je suis pasteur Mike Kalambai bino batu bolanda nga oh comme ils sont pasteur Mike Kalambai oui ah nde bozora chance otala nga tele lorsque bozoyeba nga vraie identité nga je suis pasteur Mike Kalambai pour la nini africain linga bolama muninga na été pour la nini africain linga bolama mutu te ah pasteur Mike Kalambai seli biso majabu tolinga kaka iloko mwe uta libanda mboka ah seli biso majabu Kongo la linga bolama muninga ne Kongo est africain majabu eze loko yo eli biso na kati Afrique na ndela majabu ya pasteur Mike Kalambai to monde aki to mona ki biso surtout Belvique kandi ndenge pasalaki asali majabu comédie alongo comme na makinu comédie ba inspiration ya bana mboka biso to linga bongo te tala bobi misano pasteur Mike Kalambai na buzoba na bino bobi misano surtout na bana non que pas à pas avant na kota likamba viol na bana na likamba état de santé na ndebo comme songo lipa na nguba mutu azana kati ya mutu avion pardon bazo meme parce que santé za bien te ba kene na étranger bokandi ba photo yo mno to kanga ba photo bozala wapa mutu bazo kotisa ye na salle d'urgence pour ba faire soigner ye bokandi ba photo bozo publier pona ni to zakata na convalescence te yango ba africain to zakana moral to zakana moral te même si toza na ba moral te to luka to tanga ta na ba classe ba la biso to yeba comment to vivre dans la société na biso c'est pas gentil au monde mutu a yeba ni célèbre le quoi pasteur Mike Kalambai qu'il est dans l'icône ngo pasteur na état ya za nango bozo makambe bebele bo bimisango ngano na d'accord te na bato tout ba publier photo Mike Kalambai que pasteur Mike Kalambai ça grave ma to sambela pona jamais je ne suis pas d'accord pour na bango. Deuxièmement likambu ya mutakala Zawadi pardon so yo kalingala tia kiti ko Zawadi mina toka na siki ya baba anavandaka muna kutokaka na loba biloba o sala biso ba africain uta wapi Zawadi vanda na to solo ngana yebi mwasi libala amitaka nesika na ya libala il paraît ba violer Zawadi il paraît Zawadi a filmé na kati ya majabu il paraît to boité tozolo kazayi repeli to boité mais na nyonso wana tokoyeba ke pasteur Mike Kalambai za musala na Nzambe ewa lelo tokomi ke ba violaki ye ba violer 3 fois viol etikala kosala mabongo te ta ba violer premier tour okay na ndako no zongo liemlo omilima ya fufu ye deuxième tour ba violer c'est que comment c'est pano na viol yango c'est que na kati ya viol yo posenga e baba kisa totala ngo na ba film pe to monaka mutu ba o violer se pene na ngwa bibakisa nga ta film Nigeria bongo comment c'est fait ba ko violer mutu 3 fois ba vidéo bazo mona circuler na réseaux sociaux ya Zawadi azo filmer na kati ya chambre pasteur Mike Kalambai oui eza bureau za chambre te ki ba filmer ba ola soblo majabu eza solo mais eza ka pona ko nuire réputation ya mutu ko saluer ye siko na eta o ya zali mutu azo bundana na difficulté ya kufa to bomoy yo mutu o publier biloko bongo zo luka malédiction to zo luka bénédiction Dede, tant yo sali eloko bongo so s'attendre na nini. To so to betelo mabo. Yo biso to kolema mitaka te lika mongo tika pasteur Mike Kalambai ba bezité.
hein tout ce toyeba ba pasteur ba base baza so za pour ça parce que nous le pasteur de ni laisse bossa na no base yeko taboya neta fula na e bato so boza pour ça ba base no bo luka bato no ba yebani sikoyo ye akendaka na rythme ya featuring to ça la featuring to beta musique na sima musique comme abimaka na bango pasteur Mike amba mutabuzo bati Peniel awa leka wa biso to yebi yango mutakale sala 6 na YouTube loko ya Peniel na yebi yango na oboya Peniel aleka sali ba buzz de ba buzo ne pasteur Mike aloba tali lo bati po aza muto ba genre wana te yango likamango nini o mutakala Peniel ye asali majabu ne keto ekoti bino likola keto botindi Peniel mutakalize ba mutakalize mibali bakome mebele komo pasteur Mike alamba na sima to suka pi Peniel ngwa zap 6 esilati encore YouTube fait cette mona mutakufa te ko samona ko piki ba crise na YouTube so ba publier ka lelo so sali si c'est un cas mutakala no esi la valeur yo possible 6 to yo ka Peniel mutata so vivre mo vine na kimia alinge bala mwasi na ye asala vina ya boko la bana na ye boye so boki obimisa likamba vio likambu nini zawadi pardon yo mto bimisi ba video na yo yo mto publier ba video zongi sa ba video no moninga ndeti mto kwanga shubo yebisa ngaka na tinde lo mto kala pasteur Mike amba no refula mto tinde la ngono bloqué biso na mnombo biso ba mongo balobaka mto amona ka bolumbu ya mto so fula mto wana pona information na bino mtu tu oyebiki atalaka ba video ya batu ne ba mutakalize mtu ozwaka nde libabe ozofula ye yazo mata yo mtu otala odinda siko nga na vai na ngaka boye na ba notala bolumbu ya mosali na nzambe likona ngo pasteur bien réputé likona ngo pasteur motema munene likona ngo te congolais likambo nini filma Yesu esi la botika mwa mobali okimia ko pasteur Mike alamba sa lembi te azaka pe mutu mai na makila nyoso tuka posala majabu yango keto ekota bino bosali machine kina majabu aleki mbongo ebele yango bolingo sala mabe me botika mwa mbala batavana kimia c'est pas normal toki olata pe komwa mutu boiti na niveau ote ana tata na mama botama na nzete te so boza posa osabi ngana lobi 2022 ne bato bakufa lokwa mai bomona ngote bozuka bozongi sona kama mitakala bolakela mama be mutu nyonso ayeba tombola ka telefone ayepona ko publier mutu lakela mama be na lakeli bino mabe oya yebi ke ngai te nzabo na zo telefone nanga na zwi mwasi to mobile nanga na filmer ye na sima na publier na modi oyo oza modi de génération na yo polo ko sala babenga ngoni nidite bosoto bolumbu na lingala babenga ngo bolumbu ele loko ebomba maka ise loko kolakisa ngwe pa batu te dongane na vanda nga boye na lati lamba likolo boye sala nga kaka na longola ngo na zona no lakisa batu bomona abino mote liboma ko obela la mutu ko bana alati na normal ofinga batu bakipaete soka akomi okata bilama bandi liboma mutu tweza la mwa mobile batu baela bakanga babomba pona ni babomba opose loko esama po ebomba matomona ngo kala maternité mona botama esi etika le comme na bilamba. Merci beaucoup à Nancy et Kangamene Kolo Kabelo na Paris, sans oublier Maxima Chikati Lombo. Merci beaucoup à toi aussi. Je dis encore un grand merci à Minoyale. La présence de Vicky Mbengi, je vois. Merci beaucoup. Un grand merci à Cordon Chic Mompouya pour notre opportunité qu'on peut se Concorde de la presse à l'égard. Toujours Nabilili Ayasa MTV. Je dis encore un grand merci à Blaise Makengo, sans oublier Pijos Nzao. Je salue la présence de Mama Sila Touboua Kabelezi. Merci beaucoup à vous. Docteur Flavie Longo. Matière et côté père. Quand on est au message, on s'en moussala. Partagez. Bon, aimez, bon, commentez, bon, likez, tout continuez. Pour nous, comment y a la souka. Na inakata. Na inakata pour quand des hommes attendent. Attention, tant des hommes attendent, ok, mabi. Babi, pour na ba retrait na bino ba transfert en bon agence la grâce na Chibangu. Les ana izo se peli sabino mutu tout. Azana besoin de na bon benga famille no ba kene na agence la grâce na Chibangu na commune ya Bandal na kati ya Kinshasa bozala décider. Toti ka kosaka la basala nzambe to ngana lingaki nakuta bokuta sana mese YouTube pardon bokuta sana mundele wana na lingi to sola na ye aye bisabiso pona nini bana YouTube ya mitakale koma pampamba to utina ba Facebook ya makambo ezalaka te to utina Instagram makambo ezalaka te baninga bazokende kosala lokumu mboka lokoba Didiston akei ko ke osala fierté ya mboka asali défilé na Versace. Le combo n'est les autres partout. La seule et l'unique africaine. Ou azana ni congolaise pardon. Ou azana numéro ya Rihanna.
star à monde entier Didiston beaucoup réseau tellement vision bato sous bazala na to yo zo vando réseau neni wa kotaka mu pasteur mai kalamba zela mutakala ngo liango na mai pilipili soit vitalo cha pembeni tango liona mai pilipili landisi vitalo okozwa ngote to baninga baluka ndeni na kutana ba Rihanna na kutana ba star minene ba Beyoncé ba nine na kutana ba Celine Dion yo zo ki raisonner pasteur mai kalamba ya kota kindenge nini o asala kinde bozwa ba mitakala ngo bosana on epesa bino nini kwanga sorti ni te to moni awa ya mike ya minene ya nini na kabuya aka kabuya kabuya penda mutakalize kabuya kwanga kitoko kabuya kwanga kitoko bokomisa ba marché na no ba mompono to yeba bino bokomisa ba marché bo publier ka batu bo pesa bango banzela ibali balinga bango basi balinga bango pasteur Mike azako kipe ngana yebi fine boya ko tuna ngai komela na commentaire olina ebisa ni nomba bana na yebi mwasi ana ye so kanisa za libre yango bo publier mutakala wane bo pasa Mike kalamba otala ngotala quantité ya kwanga soki ko sepelisa wapo kotsa dossier otuli ana mwasi na likona ngo ba balana botika mutu apema na kimia soki réellement na Afrique auto ebata kombo nzambe to saka pe nzambe totika pasteur Mike kalamba azaka très visionniste omoni mwa mobali o nzambe fa pambo ya peso long vie pasteur na ngai ayemba nzembo basali bakalikila mabe esimbite grave na ngomba golokota tala degré nzembo aneni visionniste ayebaka déjà ki bosali bakalikila mabe ayebaka déjà ki bokoluka bokanga ye bozwa ete to comme na suka na kati so na bina vanda kaka trop c'est trop cordo pesa position inite kokite pona kata po degré kanda na oke nango na osanti lokwa neti na lia batu na TV na tefu na bino yango momoni rebo ekolekela bino na TV loba lobo wana ngo momoni na rebo mona batamukia uti kobota ekolobela bino na TV pona nini biloba polo biso to bangala to benga ngo to vanja wa mboka eza bien te to luka neni to ko soutenir président ya biso Fachi poto tombola mboka bino boke bisa mitakala to vanja wa ba malade komi ebele komi ka mutalali bo akufi so osambela na belikiza molimo état spirituel ezaka ya mabe oleto luka neni to ko sisango biso to pasteur Mike kalamba so bala bika mutakala pasteur Mike kalamba même na miniature tala batu nde ba koyamba ko yakotana tala batu nde ba koyamba ko yakotana bolika ka mitakala bosala na ngo bokomi sango lipa na mante ko fele to nini bomona ya pasteur Mike kalamba mwa bozala bimsamne ya zawadi bozela naso yela bino ngo surprise Yola ya lingaka sali pasteur Mike kalamba moi je suis pasteur Mike kalamba moi c'est na kutu ex na ye babala na kana ye penye na yele na tefe na tele 4 vérités nga na tele penye 4 vérités bon yo zawadi na bangelo na nini 4 vérités na tele yo to zota 17 vérités biso to bata wenge 12 ya mboka na biso to komo tele kola 12 to waksa 0 120 bozena la bino ya zawadi lokwa ya potanisi biso na pasteur Mike kalamba alinga kitisa kondima ya bandimi eglise pasteur Mike kalamba kitisa kondima ya mondimi ya mosali na nzambe ngasko na wabimisa bino ya poto zana ngo to wabimisa no sikuba video ya mutakana na ye mtu ba viola ki to fa n'importe quoi so yoka ki na waguno lolo batake na yoka ki gu ozana pota ne batu ba mona oyo mona ki to yebe ngote bosale lote tika pasteur bato so na mona batu ba homme sérieux na vie na lokwa papa wana jamais moi mon c'est sérieux il est beau beaucoup ça m'a été nous on a passé Mike kalamba na TV moi tout na biso to yebie bo c'est un bon tonton kitoko bien ta avantagé ibala milai bazala soute ba comme rare yes quoi ça mulai likona ngo maboko pete tala basi nde bo sopana mais otika lo mona buzoba te il ne parle pas beaucoup il ne parle les gens de bateau lobaka ata bo traité du genre ndoki bo traité betaka moi si c'est un violeur c'est un brigand c'est un boy et l'autre échanger l'autre penela yaka ba vidéo abetaka nga asala nga boy batutu bo samu senga nzamba bumbeli nzembo na ayembaka nzembo déjà merci beaucoup tokuta na mbalasi matolo ya makambo susu na comme na suka motema na ngai na likama pasteur Mike kalamba na yaka mabe tala na kosa note na uti église na show na osambela me motema yaka libanda nazonga kaka
Tokuta Nambalasima, Tolobela Makam, Soussou, Bartolté, Soussou. Merci beaucoup à celle qu'on appelle Sandra Mbengi, la patronne, la femme à la peau blanche. C'est Yene Moutapé, ça concorde la presse opportunité pour le canal Yassa MTV. Beau s'abonner massivement, beau s'arrêter, qu'on liker, qu'on commenter et ça l'en va bien. Un grand merci à Maxima Chikachi Lombo et sans oublier Nancy et Kangamene Kolo Kabelo na Paris, Aminoya le Jeté Sali ainsi que Blaise Makengo. Un grand merci aussi à Pijo Sinzao, sans oublier Vicky Mbengi de nous. Je vois la présence de Maman Sila Touboua Kabelezi, Babi d'ortel traditionnel, monnaie et on a pour ma problème spirituelle. Elle est là pour contacter, vous allez décider. Un grand merci à ma grande sœur chérie que j'aime beaucoup, Tania